avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec larmes. Psaume 147, verset 7.
Même si Moukele Kento, Moukele Mama, Moukele Nani, Mote Moufoua de la cabine technique. Tout dans la cabine technique, ni Mama Yabeno, Mouana Yabeno, Leki Yabeno, Kisela Yabeno, Mama Mikemoto, Anne Pedimia Sakula, Yann Mekangama pour la cabine technique. Mama, Lembo Yabeno, Tekila Beto Koubouela Mamusite, Kata Sitami Koumouka Fonikela Diabou Yakoubouela, Yann Mekelo, Yann Loma Kalingala, Kika Ete, Toyo Kalingala, Lamon Loko Yamosani Nanzambe, Kata Sitami Koumouka Fonikela Diabou Yakoubouela, Kika Ete Bolloma Lingala Kuna Papa. Ezali nde ya bosolo tozali ya kosepela ya kokutana na likolo ya ngomba oyo lokola tolobaka ntango ya mabondeli tozali pe ya kosepela lokola papa nde asili koloba yango nani boyoka kombo ya Mikemoto te eyali nde lokombo ya bajaponais e donc tozali na la japonaise kuna na kabine technique azosala oyo ya kosepela mama Yanik tozali ya kosepela na mokolo oyo nde bosili kokota po ete biso nyonso tozala elongo na kobenga nzambe na kosenga epai ya tata nzambe akoba kosalela biso koleka ebele oyo bavandi koloba ke mongwedi esi bakosala yango lisusu te mais boye bango ke mikolo nde mibale tozali nango na kati ya semaine donc mokolo ya lundi na mokolo ya vendredi bobosana yango te e donc atala oyo tozalaki nango mais tozali ya kosepela na oyo nzambe azali kopesa biso makasi na biso nyonso tozala elongo mpo na koyoka oyo etali malako na nzambe mpe kokota na kati ya mabondeli matondo matondo tata sitami bumugavani Radio Mongwedi, il a vero te kuwata. Kosi story ya Mongwedi ba unyoso, banda paruase, yalu tete, banda paruase, mfuati, kindamba luati, bete ke kwenda na paruase, yakimedi, bete mepiza paruase, mwansa, bete mependa paruase, majingu, bete mependa paruase, boko songo, ba unyoso me mbuhabala kwa kuna, kwa kuna Mongwedi, mkembo ya nene ke kwako, ya kafumba, matondo mama pedi ane kuna, La japonesa Mikemoto Nina koloba na biso ezali na likambo te kelo ko soit pasi nango oyo nzambe akokopesa ya note ndeko nanga na bosolo nyonso Oui, tu as dit que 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 tu Mais na lingi na loba na yo ezali na nganga moko ezali likolo ya banganga nyonso oyo na kati ya ndako na ye na farmasi na ye bakisi ezangaka te solution kokozanga te ezali nde nzambe ni wana na butu to na tongo elelo tolingi komema yo na koyebisa yo koloba na yo zala nde ya kokanga makota na mosinjo ya likambo soki lobi ozalaki nde na kati ya kolela soki lobi ozalaki na kati ya bomo eske likambo na nga na mobu oyo na kozwa eyano metolingi toloba na yo na tongo elelo mobu oyo nde nzambe
azali ko kotisa ya pamba te azali na projet na likambo ko kokisa edonga yema ngo ke bilakana nzambe ekokokisa ma matondo batatera ba mama biga beto landa mambo ya nzambi inate kotisa beto na kilokona ya lusambulu landa mambo ya nzambi. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Amen. Ah, batata na mama. Tala, yake na jambo ina me waka na puna. Jambo yangolo, jambo yangolo. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ah, tala, nge muntu kumaka na boma ya lufwa. Sedini ngeke da kuzonza akachita atanzambi 2023 ya memanisa eske mvula ya emoke manisa ya uve mame singeke na kutambulaka bake na kudikulaka ti ana ligana ya bendo lufakela kubiza tala na shuka ya ibeto me kuzonza ti yake kuiza diaka ve kufanda na boba ve mete no beto masikota la katala sambulu mama mbemba ya nike sambila kudavuto ina ngeke javuto na mamamu ina kena kuningisa baba yisi ya Nzenza babantu kena yisi ya Kongo babantu na makanda sadiri bimbevo bamfilu badosye mekangama bakena kurekrite bauve bandosi ya mutindo na mutindo mansandaza tulezo sadiri ngejeko na bau kusala ameve kaka sita kavanili komo yani ketatamana mayani kekwenda kanga bika beno sangi Bizi tu vya vyo tunatwala kwa Yesu tunatanga vyo Situation ya mutina mutinu tata nzambi na tema ya kaka mesuka ya ba
mutu. Oke na kwela kusalisa bendo za Tanzania. Nako kuta kula bayangela ndengo yange. Bendo ni muchina kuti bendo bana kumbi yange tata. Na kumbi yange mwana, na kumbi yange bebe ya logo. Bendo mesami na muchindu kina. Amen. Amen. Ah fumu Yesu wa yuvula bendo lo kweluzo lele katuka. Bendo lo wakutula bendo kwetuna kwelisa. Kwenge Et mes amants, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé, toi et ta famille. N'aimez pas le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père ne peut en lui. Seigneur notre Dieu, tu es notre Dieu, tu es notre Père. Voilà pourquoi, Seigneur, nous avons besoin de toi. Et viens, Seigneur. Tu connais tout un chacun, tu connais les faiblesses de tout un chacun, tu connais les difficultés de tout un chacun, parce que toi tu vois tout, parce que c'est toi notre Dieu, le Créateur, c'est toi, Zabi. Et maintenant il n'a plus que la Colomba, il n'a pas Zabi Yala, il n'a pas Zabi Kota, quand il a baillé le sang, quand il a kizimbu ya muntu, il n'a qu'à ne qu'à la Kudila, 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 Bapa Simelutila, Bapa Simelutila, Seigneur notre Dieu, Seigneur notre Dieu, Jésus, tu avais prononcé les paroles sur la croix et tout est accompli. Et dit maintenant, sans amamouina, la numa ya y de la boudila, sans amamouina, la tata ya y de la boudila, sans amamouina, la mama ya y de la boudila, maintenant, tala libeko yabao, tala mpute yabao, tala mafse tokoso, tala bandosa yimbi, tala banfita, ila de la boutelama, ila de la boutelama, la tata likanda yabao, bake solaka yanive, bake solaka yanive, bake na bunata barefo ya yimbi, ila samutina simbi isa yani. Yani
questione. Molte mufande yamuno. Samo tiba mikanda de manisa. Il faut que mukwenda ko renouvelé diaka ba papier. Mena kukwenda na yela de la kumanisa. Na kupesa diaka ya de ba papier. Ba ye ma yela de la kumanisa. Kola na mboto. Yani ke tremble kaka. Ba miaka. Bibevo ya miaka. La kaka msutu ya yande. Msutu meti kala diaka vengolo. Satana kwa diaka. Kutula ni mevo ya miaka. Batangu nyoso. Ba miaka yina. Na kukatuka yao. Il faut ya nukumwa manganga. Kana yani menwa manganga. Ba miaka yina. Yalenda kapuka ve. Tata. Ngai nazali kati na mokili oyo etonda na pasi nzambe ozali wapi nzambe nanga yozali wapi oh nzambe oh tata yoka lusambona oh nzambe nanga yozali wapi oh nzambe Ngai nazali kati na mokili oyo etonda na liwa Nzambe ozali wapi oh, Nzambe nanga yozali wapi Nzambe oh, Tata yoka losambona Nzambe nanga yozali wapi Nzambi ya beto, nzambi ya luzolo. Nzambi ya beto, nzambi ya ngitukulu. Lokola nzambe to siliko yoka yango. Lokola basali na yo. Nandeme oyu batima bonongo na se nzambe. Nako lele epay na yo. Eko mi lokola nzambe maloba ya tongo ya lelo. Lokola maloba oto siliko yoka ya Jairus. Oyu mwana kota kina kata kufa. Yago notre Dieu ba oma banoko lela basali kolela. Nandeme oyu na mokini na biso. To nakatia bisika oto zali. Eko mi lokola banan. Nation oyo ba ebembe ekoti nzambe wapindako wana bato bazali kolela te soki bokone ezali koningisa te makambo ya lomeya soki ya lomeya te bana ba blocage makambo ya lolenge na lolenge tata azali kolela mama azali kolela biso na tongo elelo nzambe toyini boso na yo nzambe na biso lobi nini nzambe na biso koba koloba mpona mobu oyo nzambe tolingi komona ko makambo echange bilelo ya batango Nyonso, batango nyonso nzambe, bilele koma lokola biliana biso, oyo nzambe, bazali kolela pona kufa ya bana, oyo komi mwana mibale, oyo komi mwana misato, oyo tata oyo akekokunda, oyo mama oyo akekokunda, ebakana batango nyonso kolela, me yo loboko na yo nzambe, tika tena tango oyo etelema, loboko na yo nzambe, tika na tango oyo tolingi tomona ngulea na yo. Oh. Et comment qu'on sala, et refoulé, oh. Nous sommes zambé, yabokoni yamoyini, oh. Oye koko telema, yamolimo yakufa, oh. Oye koko telema, ma passe à l'olenge na l'olenge, zambé, sali sali botana lio, ni wanan zambé, nandeme oyo, dosigo yeba komo limo oyo, ezali koloba na katan zoto na lie, ezali ya yote, molimo oyo, yabandoki ma koti sana katan zoto na lie, Ete batango nyoso abalate solo ya ebembe solo ya eloko ya kopola oye koma kopima ya batango nyoso nzambe tolobiko na kombo na yo tika ete mafuta na yo makila na yo epakolama na nzoto nyoso molimo oya ebembe oyo nzambe balatisa ye bayokaka ye solo bayokaka ye solo ya kopola eloko ya kopola akokokende libalate akokozala na bandeko te Molimo ya reje ekota na kombo na yo na tongo ya lelo tozali kotelemela molimo wana au nom de Jésus yo molimo ya reje yo molimo ya kufa yo molimo ya ebembe yo molimo ya seliba na kombo na nzambe
bisika bisika oda rebembe bafandaka molimo ya la mort oyo bakotisa ye na tongo ya lelo tozali ko papa ngona kombo na yeso ena kombo na yeso ne otambola ena kombo na yeso yo bika pota oyo suka kate pota oyo ebiki samakate matango nyoso okoma na pota oyo ekokosi late mena kombo na nzambe na tongo ya lelo loboko na nzambe esimba pota na yo esimba bisika wana oyo batango nyoso na butu olotaka baoba yako ekokosi mapota na yo purkobika te mena tongo ya lelo tolobi nul sans effet obika otelema otambola na kombo na nzambe na nguya ale moto na nzambe ekoba kotumba milimo oyo ya mabe tozali kotindaka moto na molimo mosanto ekoba kotumba nyonso ya milimo ya mabe au nom de Jésus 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 yo molimo ya mabe okota na nzoto oyo okota na ndako oyo okota na bisika oyo tolobi tona komo na nzambe tika ete obimoke na mosika au nom de Jésus omita tu mina kuiza mina putu ya misa atuna le mwakubatina kana kutu tabila na kacha golela e komi 7 mwa 8 mwa oyo tango abota kamwa na ifo akufa mezambe na tongo ya lelo tozali kotelemela molimo wana toboyi bamone toboyi na kombo na nzambe tikete molimo na nzambe ekoba kotusha libumu na yo keloko swa oyo nde balaka ifo yo mwana akufa okokobota malamu te na tongo ya lelo koloba kotozali ko papa au nom de Jésus tout esprit impur ya kufa ekota libumu na yo esimba libumu na yo bisika oba kena kotanga komo na yo kokokobota te bana ifo bakufaka tango bakoma na wima na nafu mwa okokobota malamu te au nom de Jésus que ce rêve que tu fais ke bazwaka yo mwana na kata libumu bazo transforme mwana na yo baza kontason nyonso ya moyine lelo tozali annuler yango au nom de Jésus. Maintenant que tu puisses mettre au monde normalement par la puissance de Dieu, par la puissance du Très-Haut, et maintenant yo monsali na nzamba zali kokoba kobondela basali na nzambe yo bisino zali kotakaka na mosindi ya babondeli bami ya munu tala batulaka nge kima nyoka na kati ya kifungo. Oh Jésus, tadiri batangu nyonso inangeke tambulaka. Il y a des moments parfois qui font mes vies, on dirait mon truc qui font. Oh Jésus. Or, il y a des vandata qui font mauvais. Il y a des nyoka na kata qui font mouyanga. Jésus. Et madame, il y a quand même des tamoulaka nanzila, n'est que tala banzinzi, que l'anda kange. Jésus. Même à ta mila moi, il y a bakala l'aina voki la défense. Mais t'es donc ici, ka inangeke le tala, mon frère, ton frère. Tu es menacé, tu es menacé, tu es menacé par ta famille. Et maintenant, il n'a pas soukayage. T'as la dinda ma baka position. Il n'a pas de bête que kota la kata l'ensemble. Ça dit, ma l'osi la kange mwanza. N'su kognon se n'yé de bête ko gratte, ko gratte, ko gratte, ko gratte. Ça dit, n'yé bigana kadia kavena katia la fin. Ça dit, avant même n'yé ko
lala fongi nwa manganga kana ngene nwa manganga fe ngelenda lala fe sakuti matabu nyoso ngege grate fe sakuti makata ki lokola position yina ngeme kubaka sakuti skota makata ma yiga msambu no tozo koba kobondela tozo koba kobondela tozo koba kobondela neko na ngai tika ito toko takate na mabondele isoso iyo mama iyo papa omoni baba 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 milimo oyo oye tungisaka yo oyo otakate na mdako na kino bino bola kakomite bino omi ezala deje omi ezala kate ikolo nyonso milimo ya mabe etungisaka bino tozo koba kobondela na mzoko mama bina ya rike tika ito kota ko beto kina kutatama na omi sila kitata nsambi sauti yuken sambi na kwe mwilaka beto sauti yuken nsambi ya mbote na matuala ya buju nusulu ya geta nsambi ya wikine timutu kufuka kitesu kakana kutesi na mutu na kutomisa yangi nikuna kena kujie kutu na geta nsambi ndumba yai inashwa chilaka ndefi mabitu tala nge buta mabitu tala nge kwela mabitu tala nge sana oja nsambi kino kola yai sata nikuna kufuani sama mpemi ya yangi na kisingu ya ndumba yai sata nikuna kama mpemi ya yangi na kisingu ya nitemo yai data nsambi kino kola yai inamitumiku kwa data nsambi ya kini ya kenika bendina kutala maya kapta kifumu kifima na pere kini ya kifumu kazo tala nsambi satana mekuna kufuani sama pima ya yangi na baba nyoka na kaja kifumu ya buju ya kina kufuani sama kisingu ya ndumba yai zume ya mekuna na kaja mitilu mama ya mekuna na kaja masagaza data nsambi na nukukuna suka yai bendina kudoma na kristo yesu na kusalisa mundu ni mundu ni mepegama na sikiaso yai kine taga data nsambi batamu ya kama mungu ya kipasi na kukweda nene nara mapongi mama na kuna kusala ya maseremoni ya makweda nene tana mungu ya kipasi na kukuta menesi ya mpongi data nsambi ya kipasi na kukuta o nsambi ya moyo ina kini tawa ya teme mpongi na kuswa kima ya kutia menesi ya mpongi saatana kuna kuna china ya nmatia nikuna mtika na kuna mwana kata data nsambi bape menoso ina ina saatana metula na kacha nzumbi ya mtu sabe kukwamisa tata yae sabe kukwamisa mama yae sabe kukwamisa duma yae sabe kukwamisa nitemo yae Kristo Yesu na suka yae meme teni mna yao na kumbu yange meme sote yao na sila ya mamu yange kekuta ya mfosi kwa otwa tuwa sura mine sose fe kwa mili toma se kote enchi mila tatuwa chini shora bate tata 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 mwanika na kata kisingu ya mutu mutu ame ni kisu keme sote yao na sila ya mamu yange Tata yake na kusosange, mama yake na kusosange, kituwa yake na kusosange, numa yake na satu yake. Oh Yesu mwana ya Tafi Monika. Monika na kisingu ya bahu, kisingu ya mpasi, kisingu ya mfinuka. Yale kena kusama kwa kutele kipwenda. Yale kena kusama ya pike na yale kena kusana. Tata nsami, levo yake, nasuka yae. Monika na kase kisingu ya bahu. Sama kima ufutula matondo, baka na kutila matangu nyoso, baka na kunyoka matangu nyoso, baka na jari matangu nyoso. Tata, salisa bao, na mapasi ya bao, salisa bao, na mapasi ya bao, fungisa bao, na mapasi ya bao, bati mafutila pantozo, onge alo mtana bao, baka na kuhima zisingu, bao chindamu za zoso kuzingu kia hondi ima changa za kaka, ima nyongo kaka, kwe hinde da kukina kwe ya fe, unzani sa fumu, unjani na fumu, ununi sa fumu, ngeiza vya miyandungu Daniel, you look up and go see what you have.
vinimuka ame nasa mwenye kwa kubasika na kachia nishamu ya nukwa da kuku singo wana kachia nindele mwenye yesu tiyame kutuwa kuna binzungina deni ye le lese me pati zami ye mojo zonza ya una tate yae zonza ya una mama yae zonza ya una niteko yae zonza ya una mduma yae kena kukacha kitini na kena kisimu ya manyongo kena kacha kisimu ya pasi ngachima kutuna wawo ngachima nyamuka wachima mwana kemo ya kristo ngachima mwana kemo ya kristo una tate zamu kuila beto kenino kuila beto kuila beto kuila beto tata nsami amikana nensina ya mamu yungengesi si mujemereo mwa eki meparo mjemereo ufu demoni tu seka kufutre esu lagu su lako ote tata beto meneka mimchi na yanyo sentela kuloma kiko fangi na beto yao samusha kile nusole yungi nsami kumi yungi vika uke moswa na nusole yungi kutatama na kumonika tuka kuabu teba ndabu nyoso ya kisimu ya mtu mtu na kumi yungi jisu kristo kisielo ya longo beto mesami na mchindu hina dala na kiboko la yae lokola mosali na nzamba siliko lobango lokola ndeto zali na kata mabonele ezala nyoka oezali kotambola ekonto la servante de Dieu entre de prier tango mosali na nzamba zali kobondela basali na nzambe bazali kobondela dala ndeko na ngai nazali komona nde moto ezali komata moto ezali komata c'est le jour de ta délivrance ma soeur mon frère dala soko kokofuka ma ofuka mais c'est le jour de ta délivrance na ndeme oyo dala mwasi oyo koma deja na 45 ans ozali kolela eske ngana kobota lisusu dala bisika ozali kofuka ma dala mobali ozali kula mebo ozali kobude mobali ozali kobude ozali kuna dala bokota na kata mabonde libo fuka ma moto na nzambe ezali kopela na kotuma nyoka wana na kosala elembo oyo kosala reference na kata kupula na bino tango mosali na nzambe mama pegide azali kobondela tumona bato oyo bakoma na 45 ans me babota nzambe akelaka menopause te nzambe akelaka tambo te mais sur le temps de ta délivrance nyoka oyo esima ngumala yo nde ezali kobima tala mobali mwasi bofukama mosali na nzambe azali kobelela loboko na nzambe il faut bamona bikamwisi lelo c'est un jour de référence pour vous c'est un jour de référence pour ta vie c'est un jour que tu vas rendre grâce à Dieu le Seigneur en train de faire mosali na nzambe bondela nzambe itatia beto na mazulunge ikele ni makedi kata atanzambi bika tiki lokola yaya kufanda ya mbambu kulwa moyo ni makedi kata atanzambi ndome kutala wakupli yake na kunyonga oh yafe mbungu tulendo kana nge kuwaka manzangaza ya ana kana nge kunataka mbombolo na sara je me declare au nom de Jesus bika tiki lokola yaya nge yafe nge kusala ya ngitu kulu bika tiki levo ya nge atanzambi kutala kupliayi mika chinefo ya ngeta atanzami kutalana na vayina kena kundila oh tata baya nkaka wame kupesa baoba nkumbu kumbu ina wame kuzaba ze mena nkumbu ya nge Yesu Kristo ina vetu kena kuboka na suka yayi mika chiva ina nyonso kena na sikyo se yayi makutambula mifumu na vetu ke kutemwa nye unyene ya nge yala na tuadisa vetu mekuleka kiminu na Amen. Matondo batata na ba mama beto masikwenda na kwenda kusukisa kilotola ya beto bisika jina beno vandiki kutatamala kitwani na beto alonikula beto masikwenda na kwenda kusukisa kilotola ya beto mambo ya nzambi ya chiamusuto la parole d'exhortation ya mekuzonza kwa o Seigneur Jesus Christo et tu seras sauvé toi et ta famille ni mambo ina ngefana na kimini na Yesu Christo nzambi bayande kesu sakumuna nyoso ila beto melomba leta kimini ki Yesu Christo ya nitejilika alo beto kwa kuna mweli beto mekota desha na mkembo mkembo mutimu muzonzaka beto zonzaka la beno ti tanke pisa lukutu kuno ya nene ke kufanda ni kwa kubetu mekukota alone mama pegi ni kemoto ke kwiza kulongila beto lusa kumunu na nkwala ya tata nzambi
vikabeto kuyamba alusa kumunu ya mfumu levo ya mfumu ya beto Yesu Kristo zola ya nzambi tata na kintwazi ya mpeve ya longo bika ya kusikila na beno bandangu nyoso. Amen. Amen. Beno bika na mbote kati na makanda nyonso. Yeah, yeah.